ba policier ya miyibi le moni colonel de venir atie maboko au niveau marché de la liberté. On est bienvenu à la discipline là-bas. Soda nyonso oyo bazoyiba biloko ya ba
ya population. Mais boti komona moko ya belema oyo ayibi nde bakangi ye batie ye na kati mpona état de droit. toza toujours wana tosaka musala elongo ya otia kimia na mboka. Tosepeli na acte tosali ya kokanga ba policier miyibi, vraiment totondi botondi na musala kitoko boye. Vraiment totondi botondi, Nzamba pambola we.
okonzi koyika mundela filme
Bon voilà, chers amis à Yokabas TV, tous obligés à kata direct na biso, to l'expliquer nos images, comment est-ce que Marambo s'est déroulé na niveau à Tchamou. Sika oyo Martin Fayulu akenda qui a ça la marche malgré la police a boya qui a pesa qui est ningisa ko ça la marche le 17 mais ye achaki teti mais la police a qui wana encadrement si ba memie ti na ndako na ye na Faden House. Donc le ngoni ala la police na biso na musala kitoko to moni atalisa se betité mais ba gaz ka ke beti ya ngo mona to chaki ba manteka. Donc merci vraiment na général Kassongo, merci na colonel Bienvenu na ba élément nyonso la police. To senga pe na général Kassongo amika ko tala ba miyibi o baza na kati ya la police ngamona aki victime ba yibi nga porte-monnaie ba yibi nga téléphone na téléphone na musala ba yibaki mais oyo tozalaki super ya kobotola ngo na maboko ya policier moko. Donc toza pe na ba image na ye to koluka ye to porter plainte pour toza na état de droit. Tozalaki obligé à l'examiner ba image concernant ndenge actualité ya lelo et salami na marche oyo ba boyaki pa gouverneur général Kassongo déployaki unité mobimba ya la police na niveau ya Tchangu na niveau ya ville ya Kinshasa mobimba pona ko encadrer population nyonso oyo alingaki assemer désordre lelo na niveau ya Tchangu. Donc merci na balandi ayoka base bo continuer ko pesa biso confiance eza mwana mboka Glody H4 ndeko na bino. Merci na DG na biso abechole, merci na bandeko nyonso oyo ba pesaka biso confiance pe fidélité o aza na reproche to remarque abenga biso na numéro na biso to koyamba e pe to ebako beta lisolo. Merci na ba partenaire nyonso mama Jacqueline Lumbu, Idriss Badibanga, Lionel Pakou, Herman Ngumba, Serge Moura, DG Sylvain, ba na équipe technique nyonso ya Yoka Base, Aris, Davina Consolate, pourquoi pas Roméo, Topesi manager central Neki Ngumba, Topesi Pembote, Kati la congolaise, vous continuez toujours pour partager Papa Roi Mabi, le vieux Chikito Mouchachino, Maman Jacqueline Lumbu, vous pouvez toujours pour partager les éléments la biso. Tokopé Sabino suite, il y a éléments oyo na ba RO Ezoya Kolanda biso. Merci, vous allez toujours connecté na Yoka Base, vous allez chaîne Nabino et la Tsarabino ba événement nyonso oyo eza koleka na temps réel la ville à Kinshasa. Merci na patient Chikoji Alvin, merci na CG Kabuya, merci na batu nyonso, merci na Martin Fayulu pe ndenge au Tosi Ibeko ya la police lelo, merci. Merci na président de la République, merci na membre nyonso ya gouvernement. Tous allez ensemble pour continuer toujours ko soutenir biso. Tokolembate, tous ensemble maman Fifi na niveau ya Kwele na maman Fifi na niveau ya Kwelezi to PCB Mbote.